Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Moment oyo echoka nga eza kaka ba moment moko na feli l'amour na groupe na biso ntango nayaka sika nga moto nakota liboso et après un moment il y avait Goss Mayele aye okota. Bato oza na bango na fil de l'amour bayebi nga kuna bandaka ko se débrouiller pas mal mais film moko boye ya président a privilegia Goss ke nga. Nakoma na niveau moko boye naluka namiboma. Oh, Jojo. Mama na nga na sa mabele. Otala vie moko boye ozo rêver, oza besoin mais porte obimela eza te, tu vois. Nakoma mpena na niveau ya kose suicider, nakoma oluka na se suicider, namela na nga kisi moko boye. À un moment nandaki omona on dirait mère ayeba nga te, on dirait azalaka orgueilleuse, on dirait azalaka so nde nini, or que effectivement ayebaka nga pe te. Nga na na boule ta mosusu ya ba mbote moko boye, mo yo popesi mère mbote, nzoka ayebi nga, nzoka ndo ayeba nga te. C'est grâce à Jérémy Chabani que je salue, nde esalaki mère ayeba nga mpenza. Ke naokende kokota maki, tante na biso avanda ye libanda, aye na yo olaka ye. Non, tante, nga naokende maki. Oyo olakela nga nini? Oh. Oyo olakela nga nini? Oh. Ngam nafutelaki yo minerval yango. Ba mama mo bazalaki wana, bayesi, oh, mwana ye kolaka yo, aokende kosala examen, koloba na mwana bongo, pana abenga papa bango ayebisa bango bato bafutelaki ye minerval, nga afutela moto minerval te, pana abenga papa bango ayebisa bango bato bafutelaki ye minerval, nga afutela moto minerval te, po ya ko ko Kolaka nga. kolaka na nga zwi bato boyeba yo te, poto te botianga nanu te, moto moko nani ebimi te, tout ça là, et mosusu babebi, oh, est-ce que eza un problème? Ntango baotia yo faut sepela po ekobe ebenda lipamboli ya mosusu po wana pa Wana kozwa tata kaka. mwasi. Bref, mama biso abelaki makasi. Abelaki vraiment makasi, banda okende na hôpital, maladie ebandaki omonana te. Et eyaki osala ke jour mama biso akufa, na selesa na distraction. Biso bana, vu que tozalaki bana ya papa ya ndumba, genre na famille ya mère na biso quoi. Ndenge bandaki Oh, peut-être otraité pas père na Ndumba. biso. Oui, Peut-être totraité pas père na Ndumba. biso. Oui, parce que papa biso azwaka mwasi mosusu, alors écrit moi ba problème moko ebele ebele, famille ya mère na biso babanda penza soko apprécier père na biso te. Ouais. Ya na biso liboso, Ok. mwana pena ya mère. Ouais. Et jour mosusu toyokaka boye papa obeta biso lisolo. Sœur na bino abengani mère na bino. C'était quoi? Soi-disant l'église bayebisi ye ke mama na biso ndoki. Les gars, tu n'as comment la prière? J'ai pleuré à l'église comme pas possible parce que nazali na choix te, frère na lelela Nzambe po moto mosusu wa kokaki comprendre choc na nga na ezali moto te. Naoyeba te naobetela nani lisolo, naoyebisa nani, ata soki nabi nabenga papa, papa oyebisa nga ke Ah, aza nango bongo te. te. Donc nazali na moto te, je n'avais que Dieu. Je n'avais que Dieu. Fallait nabetelaka Nzambe nde lisolo wana. Nakenda nafukama mabolongo, nafuka, en fait, nafukama mabolongo na nga, na se en train de pleurer devant Dieu. Merci Nzambe, Seigneur, j'aime beaucoup l'école. Aide-moi, s'il te plaît. Nana besoin tanga, Seigneur. Il y a que toi qui peux m'aider. Je n'ai pas besoin d'un Comment coûte la rana battre sa mission na nzela? Ah, Luzolo. Luzolo, oh, oh. Carte classe. J'ai mis la joie, là et la magie. Oh, après 10 ans, toujours vivant. Yoka, yoka, lokola esi esalemi. Nzima, nzima. Nakananga, na mitsuni, nini yango nayebi kosala, passion ya motema. Nameka, eh, oh, oh. Depuis na banda, Courage, courage. j'ai fait le théâtre, je me suis mis sur scène, c'était la folie, ça me remplissait de joie, là est la magie, et today I'm a superstar. Ah, yoka, yoka, eh, yoka, eh. Oh, oh, nzima, nzima, yeah. Ah, Courage, esi Grace. esalemi. Grâce. Courage. Tu sais, depuis un moment, j'avais pris la décision de ne plus pleurer. Courage, courage. J'avais pris la décision de ne plus pleurer parce que naleli tellement que je me suis décidé na naolela lisusu te. Voilà, c'est bien grâce Lozolo. Olelisi nga, okanisi nga makambo ebele. Parce que toza na ba difficulté na biso mambo ebele ebele. Depuis mon enfance, tina mileli. Oh, yo kaka mpe nga natanga mais français nde pasi. FBT SARL, agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. Atelema awa nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo. Dada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki azalaka alobi te na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Nada, agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa, sur avenue Victoire, numéro A40, dans la commune de Kalamu, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. Bana o Katanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur. À Lubumbashi, sur l'avenue Chef Katanga, numéro 5 au centre-ville. Au Lualaba, dans la ville de Kolwezi. Eh, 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 Katine. Voilà, bonjour, bonsoir, na biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Panda Lekechu, autrement dit le mannequin de Kinshasa, mopanzi sango ya solo. Merci na ba abonné tout bolanda émission na biso kati awa na kati ya plateau na biso ya Congo Liziba TV, précisément awa na kati ya village Panda restaurant bar oyo eza situé na Lingwala Mushi, avenue Kigoma, oyo bato bayaka, bato ya sango bayaka awa na kati ya village Panda. Voilà, toza na ye moko ya ba artiste comédien na biso oyo tokosoane plus a na kati ya Congo Liziba TV. Merci na bato tu bolingaka biso, bolingaka Congo Liziba TV, bolingaka Kevin Panda Lekechu, aussi à mon patron, mon sponsor officiel, il s'appelle Papa Paul Fikipo Motema, Papa Motema, Maman Nathalie Fikipo, napesi yo ya mbote bisika ozali na États-Unis kuna esika azali. Et aussi rendez-vous eza moko déjà toza awa bientôt toza kozala na kati ya Joburg, oyo toza kozala na kati ya Afrique d'ici, bana tout ya Afrique d'ici bo hésiter te ya koyamba ngai ya kosepelisa Kevin Panda Lekechu na bino. Naza na ye, c'est ma première fois. Nalingaka ye, c'est un frère courageux, respectueux, intelligent na carrière na ye mpe ayebi eloko alukaka yango. Tohonore mpe lelo na kati ya émission na biso kati oyo eyambaka pas trop de gens, eyambaka motu nyonso te, mais ezalaka na posa ya bato oyo baza censé ya koleka awa. Yango tolekisa bango na plateau na biso ya Congo Liziba TV. Oyo nayebi na nkombo ya Grâce Luzolo, c'est un beau garçon, c'est un talentueux, ayebi mosala na ye kitoko mpe il fait aussi des peintures et teinte aussi. Oyo tokosolani awa na kati ya émission na biso ya Gisèle Tati, mama Versace Motema, Prince Giclo Winner, napesi yo mbote bisiko ozali. Bo hésiter kopartager émission oyo. Bonjour Grâce Luzolo. Oui, bonjour Kevin Panda Lekechu. Bonjour. Ça va? Ouais, ça va bien, grâce sur grâce. Et toi-même? Également. Lokola olobi grâce sur grâce mpe komono grâce sur grâce, oyebi Nzambe, Grâce Luzolo? Bien sûr que oui, je suis chrétien. Mais tu es chrétien, okofungola émission na biso oyo na prière, si ça dérange pas, parce que émission na biso kati toujours invité afungolaka biso na losambo mpo esebisa bamama tout oyo baotala biso sikoyo mpe na bafan tout ya Grâce Luzolo. D'accord, okangi mission. Merci Jésus, merci Jésus, merci Jésus, Merci Jésus. Merci Jésus, Merci Jésus. Alléluia. Alléluia. Oh, nous t'élèvons, Nous t'élèvons, nous t'élèvons, nous oh, t'élèvons, nous t'élèvons, nous t'élèvons. Alléluia. Alléluia. Seigneur, nous te disons merci. Yahweh mokolo lelo, yo nde moto oyebaki yango. Seigneur, nous laissons notre travail entre tes saintes mains. Seigneur, ce que nous allons faire aujourd'hui, Yahweh, ezala biso te kasi ezala yo. Seigneur, laisse que tu puisses nous inspirer, oh Dieu. Laisse que tes anges, Seigneur, bazala na biso, Seigneur. Tout ce que nous allons discuter ici, Seigneur, ezala na inspiration na biso te kasi ezala na inspiration na yo Molimo Mosantu. Zala na biso du début jusqu'à la fin, Seigneur, diriger biso, guider biso. Seigneur, tika ete émission oyo ezala une exploit au nom de Jésus. Seigneur, bato baotala biso basepela na biso, bato baotala biso baapprécier biso, Seigneur. Yahweh, émission esalema déjà kati bato baleka ebele, mais émission oyo Nzambe ezala exceptionnelle. Au nom puissant de Jésus-Christ, bato baapprécier biso davantage. Oyo ezangaki kati na biso, Nzambe, à cause émission oyo, Seigneur, tozwa ya ebele au nom de Jésus-Christ. Yahweh, pambola bato nyonso baotala biso, moto nyonso aolanda émission oyo azala béni, biso mpe tozala béni, cameraman azala béni. Dans le nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié, nous disons merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci bato tout oyo, excusez, balingaka émission oyo. Prière na yo esali bien, yoki na ndenge koyemba merci Jésus, mais c'est bon. Et aussi la présence de Tania Mabedi Niema aussi, Congo Mobimba, topesi bino mbote bisika bozali. Grâce, ça va? Ouais, ça va très bien. Par la grâce de Dieu. Comme par la grâce, si. Tosola nano, grâce. Ouais. Otala kati. Oui, natala kati. Ozala fan ya émission yango? Bien sûr que oui. Oh là là. Grâce, tosola no, betela biso na masolo, betela nga na bato baotala biso sikoyo na émission na biso. Qui est Grâce? Toyeba nao Grâce, tozonga nsima vraiment. Est ce que Grâce eza vrai nom, non? Oui, c'est mon vrai nom. En fait, c'est Déo Grâce. Déo Grâce. Moi, je préfère tobeta masolo ya Déo Grâce. Oui, c'est ça, Déo Grâce. Parce que Déo Grâce, bayebi te seke Déo Grâce ezalaki moke na yo. Po Grâce ya toyebi yango déjà na kati ya monde art. Parce que Déo Grâce, betela biso misolo ya Déo Grâce, moke ya Déo Grâce. C'était comment la vie? Moke, tobanda. Déo Grâce moke na ye. Ok, moke ya Déo Grâce, pour commencer, je suis le fils de papa Paul Matondo et de maman Guinama Pauline. Alors, voilà, Déo Grâce a botami na la famille à huit enfants, dont en fait trois garçons et cinq filles. Alors, il y a liboso aza ya mwasi, ya mibale mobali, ya troisième aza mwasi, nga quatrième. Nga quatrième. Moke na yo mpenza, Deo Gracia, explique biso toyeba nanu vie ya Deo Gracia. Voilà, mpona zonga nano na nkombo wana, si j'ai une bonne mémoire, moto apesanga Deo Grâce wana eza en fait ezalaka mobali ya mama leki na biso moko boye, mais bakabwana déjà. Alors voilà, et naza mwana ya papa Paul Matondo na maman, pauvre maman Guinama Ouais, makasi. Pauline. Voilà, pauvre maman Guinama Pauline. Je pense que le micro Non, est, c'est est bon. Avec moi, voilà. Ya est avec déjà. Pauvre maman Guinama Pauline. Alors, je suis né d'une famille de huit enfants, dont je suis le quatrième. Alors, toza, en fait, toza mibali trois. Nous sommes au nombre de trois garçons et puis cinq filles. L'aîné, c'est une fille, et puis le deuxième, c'est un garçon. Déjà, quand j'ai dit le deuxième, donc on comprend directement que c'est un garçon. Et puis une fille, la troisième, et puis moi, le quatrième. Et puis, ouais, il y a nsima na ngai, ya mwasi, après ya mwasi lisusu, et puis ya mwasi lisusu, après ya suka nde ya mobali. Voilà, Deo Gracia aza mwana oyo aboti na kati ya ndako ya libala, ça veut dire que papa na mama bazalaki vraiment marié, makambo tout? En fait, papa biso na mama ya biso ba babalana ya baalliance te, en fait. C'est genre ya okende na baéglise et tout ça là. Mais je me rappelle que papa biso na mama ya biso ezalaka basystème ya basymbole et tout ça là. Papa biso na mama ya biso bakomaki na mwa difficulté ya kobota, en fait. Po babota oyo nga nalandi et puis na ngai, bakomi na badifficulté. Alors yaya na biso ya liboso aza, en fait, aza na papa mosusu, ya mibale mpe aza na papa mosusu. Après, papa biso na mama biso bayaki kolingana. Alors bazwaka zemi ya liboso, on dirait elongwaka, et après esalaki mwa bacomplication moko ebele et tout ça là. Mama bandi koluka bana et tout, nde aye ozwa zemi ya grande sœur na nga. Après, ntango azwi zemi ya grande sœur na nga, aye obota ngai. Après, ntango aboti nga, oyo mpena alanda nga akufa. Elle s'appelait Divine, en fait, elle s'appelait Divine. Je me rappelle, Je me rappelle, à l'époque, mama biso azali so asiliki, anda koloba o biso bana mabe, bandoki, tobomela ye mwana na ye et tout ça. Alors bon, ezala nango kaka bakanda, babilo mwa ya bongo, nyama bolinga na bota te, yango bobomelanga mwana ngai, tout ça. On était vraiment tout petit et voilà quoi, c'est comme ça en fait. Ouais, comme ça la vie. Comment? Grâce la vie, c'était comment kokola na bino? Oza na ekolo nini? Je suis 50% angolais, 50%, en fait 50% Muzombo, en fait Musansala, parce que Bazombo na Basansala baza des tribus différentes. Naza Musansala et puis 50 Mundibu, ya Mbanza Ngungu. Ya Mbanza Ngungu. Voilà. Et puis Sansala ya Mbanza Congo, wana côté maman. Obotamaka wapi? Obino obotamaka wapi? Nga nabotami na hôpital ya Bumbu, parce que mama bandaki ovanda na bapapa biso, baza bana ya Bumbu. Ya Bumbu, côté ya avenue Révolution, bakota bawenza Selemba wana. Voilà, bango baza bana côté wana. Et puis mama ya biso, koko, ntango bautaka balwanda et tout ça, nde koko abetela biso lisolo, basombaka lopango na Kingasani. Et il s'est fait que grand frère ya koko na biso ya mobali, po pauvre koko na biso abandaka kosala epa mindele, azalaki andaki kosala na restaurant en fait. Et du coup, ntango aye kosomba lopango na ye liboso, apesi yango grand frère na ye. Ale, ntango aye ozwa mbongo, aomosala pa mindele, azwi mbongo, asombi lopango sikoyo na Le Destin Makala. Je ne sais pas si tu connais Le Destin Makala, na ba elengesa wana. C'est ça. Voilà. Et du coup, ntango aye osomba lopango wana, nde aye obota bamama ya biso. À l'époque, cimetière ezalaka na Makala. À l'époque, bato bayebi, bayebi, à l'époque na Makala ezalaka na cimetière ya monene, tout ça là. Et voilà, nde bamama biso babotami wana. Papa biso na mama biso, ntango balingani, mama banda ovanda nano epa bapapa, nde ezalaka batie ezemi, yango movanda nano epa bapapa et tout ça là. Et après baye ozwa ndako, si j'ai une bonne mémoire, na avenue yango ekiminga, mais côté ya église catholique moko boye ezala wana, babenga yango Liyebo, je pense, na Bumbu. Voilà, donc tobotameli wana, on a étudié de ces côtés là, voilà. Kokola ezalaki ndeni, kokola Deogrâce na famille? Oui. La réalité, parce que toyebi baréalité ebele eza na kati ya vie oyo bana bakolaka nango, bafamille evivaka, oyo epasaka bamoment moko boye, toyebi te. Deogrâce, ezali nga na délégation, bana kola na nga azalaki boye. Et vous, Deogrâce, c'était comment, la vie réelle? Bon, kokola na biso, kokola na nga personnellement, parce que je parle de moi, ezala nango te soki ya bandenge nini, ndenge nini, mais tobanda ovivre lokola bato nyonso to kaka. Et après un moment, les choses avaient chamboulé. Pourquoi? Parce que papa biso alingaka Chamboulé, ça veut dire mwasi changer. mosusu. Voilà, parce que papa biso alingaka mwasi mosusu et ecréaka vraiment bombanda entre Mama. mama na biso na, na na mwasi na wana. Voilà, il y avait trop de problèmes et tout ça là. Omona ba bitumba entre papa na maman biso. Sikoyo tozalaki bana mike, alors ebandaka kosala biso mwa bien te. Et du coup, mwa bapese ye okota, toye olongwa na Bumbu, papa baye ozwa ndako na Makala. Alors tokoma ovanda wana. Il s'est fait que mama ya biso, en fait papa obima, akotika mbongo te, mais mama ya biso abanda osala baeffort ya ko nde ezalaka lokola mama nyonso to aza na souci ya bana na ye. Omona mama ozwa mbongo, apesi biso, tokee kofuta. Mwa soki papa bino atuni, boyebisa ye te ke bofuti, bazobengana bino, booke classe te et tout. Parce que papa na nga aza mécanicien, aza mécanicien, en même temps atekaka bapièce de rechange. Actuellement aza na Lwanda. Et du coup, tokomaki kovivre bongo en fait, badifficulté wana, voilà. Que papa abandonnaki bino. Voilà, parce que akomaki beaucoup plus focalisé na mwasi na yo azwaki libanda. Et yo osala, voire même na kolia ekomaki difficile. Donc bozo obligé, parce que mère na biso mpe azalaka moto atembe fort, mais na mpasi ya bana na ye, aosomba biloko, bana balie. Na butu, soki papa ye, tosala neti lokola tolia ete mwa mpe papa, père na biso mpe lokola azali motu moko ya batetu banini, omona auta, parce que anda oteka mabende, bapièce de rechange na wenza Zigida. Akouta butu butu wana, omona aye na babiloko na ye, omona banzi olamba, après omona lamusi bino, bobanzi olia, bozolia mpe kaka na bafatigue wana. Mais ata so ayaki mpe te, bolingi bolalaka bien mpo ya nini? Boliaki déjà, mpo mama asalaki quand même effort. Et voilà, na kotanga ezalaki un peu difficile. Nga kutu nazalaki un peu sauvé. Pourquoi? Parce que l'école nabandaki otanga na Complexe scolaire Maranatha, c'était une école privée catholique. Na école nabandaki otanga, nazalaki élève moko boye vraiment brillant et nazalaki na ba activité na banda osala na école, na osala théâtre, na bandaki kobina ballet. Alors, vu que nazalaki na activité, donc je travaillais pour l'école, du coup na bandaki ofuta minerval katikati, nando ofuta minerval katikati. Donc directeur na biso ando alinganga mingi mpe ya son âme, akufa déjà, abando alinganga mingi et tout ça là. Nga na école nazalaki, soki mama asilikeli nga, parce que ntango na okola nazala vraiment têtu, grâce mpe. Donc en fait deo deo mpo neti mpena mosu abenga deo seke mpena ayebi nga bien mpena ya bomwana na nga. Nakokola boye, bato bayebi nga beaucoup plus nakomba grâce, mais moto mpena so abenga deo, donc aa moto moko boye mpena ayebi bomwana na nga mpenza. Donc deo na bomwana na ye, c'était un gars vraiment têtu et tout ça là, je dirais pas impoli, mais mwana moko boye kaka. Et sikoyo ezalaki omona tellement nazalaki têtu, omona mama mpo akanga nga, alongoli nga na bagroupe wana, genre nde na bando na ballet, omona na orchestre, barépétition ballet te, barépétition théâtre na orchestre te. Alors il arrivait que directeur na biso se permettre koya osengela nga bapardon na ndako kaka mpona nazongela baactivité na école et tout ça là. Alors, vu que c'était aussi bénéfique pour moi, parce que na bandaki kofuta minerval katikati, omona mama azali na choix te, omona ndimi. Donc na bomwana na ngai wana, na bathéâtre nasala, nazwa chance ya kojouer na ba grande salle. Nzambe kaka alalaka te, malgré que badifficulté ekotaki, mais quand même Nzambe banda ofungola baporte. Il y avait quelque chose déjà oyo ebandaki komimonisa kati na nga, côté théâtre, côté dessin, et na joua na bagrande salle lokola neti basalle Mongita, bien que lelo ezalaka nango susu na top te, mais baoyo batanga na Kinshasa bayebi. À l'école, il y avait des festi en fait, à l'époque, il y avait des festivals scolaires. Nga nazwa grâce ya prester na basalle Mongita na ballet et puis na théâtre. Nazwa grâce ya prester na salle du Zoo na ballet et puis na théâtre. Salle du Zoo oyo ezalaka sur Prince Kasavubu wana, voilà, kota zando. Nazwa chance ya kojouer na salle ya Notre-Dame du Congo na Lingwala wana. Nazwa chance ya kojouer na salle ya Sainte-Anne na Gombe, ezalaka cérémonie moko boye ya badéputé et tout ça là. Alors moto abanda obinisa biso ballet azwaka cope moko boye wana ya ko nde ezalaka badéputé baza na besoin ya badanse traditionnelle et tout ça là. Alors, vu que nazalaki parmi baélève oyo banda kobina bien, banda osala théâtre bien, cope eyelaki ya azwi nga na école, amemi nga. Donc nazwa bachance ojouer na salle moko boye eza na Yolo boye. Donc nazwa mpena chance ya ojouer na banini ebele. Alors na bafestival scolaire, souvenir oyo natikala nango ezalaka nabimaka meilleur acteur. Il y avait aussi des très grandes écoles où et participa, entre autres bah, en fait je dirais bah Saint-Joseph, bah Elikia, en fait Saint-Joseph, Saint-Joseph Elikia, je pense que c'est la même école. Elikia, bah Bosembo et tout ça là, nabima meilleur acteur parmi bah grande école wana surtout. Et je me rappelle, à l'époque, moto aremettanga prix wana ezara maman Chako, paix à son âme, c'était na salle du Zoo, nazwa bah fourniture scolaire et tout ça là. Donc voilà, kokola ya deo. Kokola deo nde olobi ke mwa difficulté kote papa osa mama e tozongi na kati ya famille mpenza, ezoleka ndeni na batemps nyonso wana? Quoi, les difficultés oyo mpenza eza choquant makasi na kati ya famille oyo bokuta yango, ozalaki kodéranger même bino bana, c'était quoi d'abord? En fait, difficulté oyo ebandaki kodéranger biso ezalaki beaucoup plus comportement ya père na biso. Mpo na famille ya mama ya biso, bandaki omonaki papa biso azofaire souffrir mama ya biso. Mama na bakomi bango. Kutu koloba e yango libala yango oganiaka nini yango etusala atika na libala yango, mais mama ya biso alingaki toujours papa ya biso, parce que mama ya biso, c'était une femme de prière. Alors na conseil mpe kaka ya bandeko na, en fait bandeko na ye église oyo basambelaka na bango, kobondela kaka ebele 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 ebele, et mama bandaki ko maintenir toujours na baprière. Alors biso bana, vu que tozalaki bana ya papa ya ndumba, genre na famille ya mère na biso quoi, ndenge bandaki Oh, peut-être otraité pas père na ndumba. biso, oui, parce que papa biso azwaka mwasi mosusu, alors ecréa mwa baproblème moko ebele ebele. Famille ya mère na biso babandaki mpenza so koapprécier père na biso te. Alors yango nalobi ke tellement tozalaki bana ndumba, alors il arrivait des fois Tozalaki mpenza comment? Asimi kobenga papa ndumba? Non, nalobi kasi ndenge naobeta lisolo no nde bandeki kolobama, tu vois. Ce n'est pas que je suis en train de le dire, mais naobeta lisolo. Tu m'as posé la question de parler du passé, non? C'est ce que je suis en train de faire. Donc à l'époque, nde bandaki otraité père na biso comment? Mais lokwa atika mwana eloko mona motema da papa. Non, atika ndenge eloko na motema te, motema te. C'est mon papa, aza oyo totikali na ye. Donc voilà, maman n'est plus et lui, il est là, il est en vie. Donc ça, je suis juste en train de relater l'histoire parce que émission 4 esengeli bongo, tu vois. Mais naobeta ngo na ndenge moko ya mabe te pour léser mon père et tout ça là, parce que il n'est pas déjà trop YouTube. Donc voilà, naobeta ngo na ndenge te ke mpona léser et tout, mais je suis en train de relater l'histoire, ce qui s'est passé à l'époque na famille et tout ça là. Alors tozalaki un peu, je dirais, dévalorisé na famille mère na biso, tu vois. Tozalaki un peu dévalorisé. Ça nous arrivait de fois mona mpe soki mama aza mbongo te, soki omona tokokende olie pa bakoko, après mona tozongi, valeur wana mpenza ebandaki kozala lisu te. Ça nous faisait vraiment mal. Ebandaki arrivé deux fois boya boye, mona grande sœur na biso amemi baleki na ngai na mosusu, mosusu na mokongo, omona ngai nasimbi bamosusu wana, toya boye, omona bamare aleki na biso mosusu, mosusu bazoyimayima babilo moko boye ya bongo. Alors ona makala. Ouais, alors tozalaki mpenza na choix te. Leponga kuna naza na mwa moke, moto arapelanga bamakambo grande sœur na nga bazala so peut-être eyi nzambe nga na okoki orapele bango bamakambo eleka ata bino so boyeba te, me nga na oyeba. À l'époque, j'avais ba 8 ans, ba 7 ans, quelque chose comme ça, ba 8 7 ans. Na bomwana mpenza. Voilà, na bomwana, parce que nakokola boye, biso okoli beaucoup plus na Bandal epa tante na biso. Nakokola mpenza boye, tokoli na Bandal epa tante na biso, nazwi diplôme kuna et voilà. Et du coup, ezalaki soki bozoya, omona bamare aleki na biso bazoyimayima, bazonionganionga. Tozali na biso mpe bana mike, tozali na choix te. Mais babiloko wana nyonso te ezali pamba, babiloko oyo ebandaka koronger mare na biso. Ere moko mposa atikane libala yango, ere moko mposa aabandonne, parce que esuka wana te. Mama biso azalaka victime kaka ya bambanda wana. Mama azalaka victime, babwakeli bamaladi ya bampese banini. Ebanda osala sikoyo bandeko nde ntango baomona bongo, okoya kokufa pamba, tika mobali yango. Mais mama aotalaka bana na ye, mwa tika bana na ye eza te. Alors abandaki toujours kopersévérer, kopersévérer, kopersévérer ti jusqu'à ce ke bayaki kokende Angola. Na papa. Na papa. Et puis en fait, mama moto akendaka liboso. Après, mpona mama kutu, mpona mama ti akendaka bongo, normalement ezalaki bandeko ya mare na biso bazala na Lwanda nde batenaki, parce qu'il y avait un mariage ya mwana ya mama kulutu na biso ya Charlène, que je salue. Mariage na ye siko babengisaki mama leki na biso ya suka. Ecoïncide ke mama leki na biso wana azobela po te mpe kobala sika. Alors grande sœur na biso wana alobi abebi: "Ok, ata mama Ngina akoki na ye koya." Nde mama mpo alobi: "Ok, ça tombe bien, nakende na nga, nasundola yo, tikala na basi na yo et tout ça là." Nde mama azwaka décision, akei na ye Angola. Alors papa mpe tellement alingi mwasi na ye, amoni kaka aye comprendre ce que vraie valeur ya mwasi na ye, azali na choix te. Nde ye mpe alandaka mama kuna na Lwanda e na nde biso mpe totikala epa tante na biso. Bino bana nyonso totikala na Kini? En fait, biso bana nyonso te. Nga totikala na Kinshasa, totikala ngai, grande sœur na nga na mwana ya papa na biso. Toyaka parce que à l'époque nde mama biso banda souffrir mpona mama ya bango, tozalaka na haine wana envers bango. Donc toyei okóma ovanda nde na famille ya papa. Na famille ya papa sikoyo bakomi okotisa biso ke aza ndeko na biso, aza ndeko, parce que ti tobandaka oyine wana ezali kaka bomwana, toyebana, toyebana na biso mpe ye te, mais toyebi kaka ke papa abota, abota libanda, mais totikalaka oyeba ye te. E toyei ovanda na famille ya papa. Famille ya papa bakotisi biso ke aza ndeko na biso. Y avait vieux moko, ba vieux moko bandaka oya boye, abi: "Ah, elongi oyo namonaka oya na mwana moko boye, namonaka ye na Bumbu, namona elongi oyo kuna." Abi: "Oh, mwana ngo kombo nini?" "O te, kombo ne Marlis." "Ah bon, ok." Ake kuna, akibeta bango mpe lisolo, abi: "Elongi na oyo namona efamille na oyo ezalaka na Bandal." "Ah, ok." Asignala bango ke biso tosorganize, toke etala bango. Batante na biso batia biso pression, baloba loba et tout ça. Alors on avait pas le choix, toyaka ndima, moi et ma sœur et puis tante na biso. Tokenda mpe kuna boye, tomona mwana, en tout cas mobimba ya tata mwasi na biso mo azala na Brazzaville. C'était la première fois tokutanaka na ndenge mpe. Toyebani boye, tokoli mpe lisusu ensemble, parce que tant toyebana na ye, azali nano na 10 ans. C'était na, azali na 10 ans na 2010. Sikoyo na bonne relation, quoi. Donc voilà. Oui, si après bino kotikala na Kinshasa, la vie là-bas na Angola ezalaki so ndenge boyokaka baeko ya vie ya maman et papa, c'était comment là-bas? Papa ti bake, en fait maman ti akendaka, mama akendaka na bana misato. Akenda na bana misato parce que moi j'avais, tant tikalaka, j'avais 10 ou 10 ou 11 ans, si je ne me trompe pas, et oyo alandi nga azalaka na ba 7 ans. Oyo alandi avant dernière na biso azalaka na ba 5 ans, et puis cadet na biso azalaka na ba 3 ans. Alors vu que bazali bana mikie, bacomplika bango te na mambo ya badossier, tu vois. Bacomplika na bango te na mambo ya badossier et tout ça là, bakota avec beaucoup de facilité. Biso nde tellement tozalaki déjà na ba 10 ans wana, bando osenga badocument et tout ça là, nde esalaki biso totikalaka. Alors mama, ntango bakoma ye kuna, oh, je m'excuse, ba babandai na bango ko kovivre bien, parce que grande sœur na biso aînée azali kuna na mobali na ye, abala kuna et tout ça là. Il s'est fait que mokili eza kaka na baréalité quoi? ebele. Il s'est fait que biso mpe ya na Kine, jour mosusu tovandaka boye, toyoki mama biso abandaki ovanda epa mama kulutu. Après ye olongwa komo komvanda epa grande sœur na biso. Mwana papa bino? Enfin, mo te, mwana papa biso te, yaya na biso ya liboso. Mwana pena ya mare. Et jour mosusu toyokaka boye, papa abeta biso lisolo wana. Papa sikoyo na ake Lwanda te, abeta biso lisolo, abi abebi: "Ah, grande sœur na bino abengani mare na bino, mpo il paraît kuna na Lwanda basaka na te likambo moko boye kaka pu babenganaka bato so mpe na babutu, babilo moko boye." Bon, nde toyokaka. C'était quoi? Soi-disant l'église bayebisi ye ke mama na biso ndoki na baleki na Oh là tout là. ça là. Alors eumela nango mpe te, ti bayaka kose réconcilier na mare na biso, babongisa na bango kaka nde ezala baprophète kaka ya balokuta et tout ça là. Ay, mama na ye ndoki. Eke kuna ake soki oza na badifficulté lisusu na Aki Lwanda. okutana so na badifficulté mosusu kuna, parce que azalaki na bana, mobali azalaki awa et tout ça là, il fallait ko s'organiser, bamambo ebele ebele, et jusqu'à ce que papa ayaki kokende. Ntango papa akei, nde bazwaki ndako, bakomovanda ensemble, et biso mpe totikala awa epa tante na biso. La vie n'était pas aussi facile, tu C'est vois. comment la vie kotikala bana mike bongo? Vraiment. Bango ça. La vie n'était pas vraiment facile. Il y avait un papier ici. Voilà, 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 c'est bien. Oh là là, vas-y loba. La vie n'était pas aussi facile en tout cas. Quoi? Eh, botikali. Ntango totikali, esali ke au début papa azalaki nano na ba na mosala te, badifficulté mpe ka Ekotaki. ezalaki lisusu, parce que oke mboka moko boye ya sika, oke mboka moko boye ya sika, donc okos'adapter directement te po kobanda otinda bambongo awa et tout ça là. Alors il a fallu d'abord ya ko se positionner, ya ko comprendre les terrains et tout ça là pour essayer de s'organiser. Alors les PO, les PO ba bandaki ko gagner kuna, yango bandaki ko aider bango ya futa ndako. Donc possibilité ezalaki mwa moke moke kwa, oyo ebandaki koempêcher peut-être batindelaka biso ah mpona bachike banini banini. Alors bandeko ya mare na biso mosusu bazali kuna, oyo babandaki mpe kos'organiser mwa mosusu, batindeli biso. Grande sœur na biso moko kutu ko tobandi osola ne mpe kaka bakala te, tobanda na biso kosola te. Ke oyo nde bamosusu bazalaka ke boza na Kinshasa, bwana ya na bino bozobenga mpe boye boye boye, toyebi na biso mambo wana nde ezalaka te. Toyebi na biso mambo wana nde Achangeaki ezalaka te. comportement envers bino, quoi. En fait, Asalaki départ mokili na ye. Déjà na mama kuna bazalaki na barelation moko ya bien te, tu vois, bazali na barelation moko ya bien te. Alors mama so aza na problème ya bana na ye etungisi na Kinshasa, du coup mobali na ye mpe bakomi mboka sika na terrain, baoluka basi positionner ane na motu ya okende obetela lisolo te, tu vois. Soki akebetela lisolo nayebi eza mama leki na biso Viki, que je salue, motema ya papa Willy. Donc mama leki na biso wana nde moto azali beaucoup plus confidente ya mare na biso. Et après botikali na Kine yango? Totikali na Kine, y avait Difficulté ezalaki nini? Difficulté. En fait, difficulté ezalaki kaka akende, ezalaka kovanda epa bato eza facile te. Tovanda epa tante na biso, c'était bien, c'était aussi mauvais. Pourquoi? Parce que il y avait La tu vie. sais, ceux oza Ozovanda epa bato, oza obligé ya koluka kos'adapter na eloko moko boye. C'est ça. Eh, oza vraiment obligé. On faisait quand même des efforts. Soki papa base démerde te mpona kotindela biso l'art ya chic, en tout cas, Otanga c'est que te. Tovanda na palais. Eh, mikolo wana mpenza, soki baobengana, bovanda na palais, bokomi obligé ya kotia rappeur pression mpona makambo ya bal'art et tout ça là. Et je me rappelle un moment, il y avait, en fait, ma soeur azalaki na 5e des humanités, nga azali na 4e. Ngai na 4e wana, parrain na nga na expliqua parrain na nga de baptême, en fait, mon pauvre parrain, paix à son âme, na expliquaka ye tout ça. Tuna: "Ah ok, classe te mpo ani?" Nayebisi ye: "Ah, naokende te parce que mikolo papa tindeli biso mbongo te." "Ah bon, ah ok." Ayidanga na mwa eloko mwa moke nasala, nakenda, nafuta na classe. Et de mon côté, ma sœur abandaki kokesu te, andaki esu te. Mpo ani? Parce que mikolo wana papa azozwane te, donc so eza te, donc bovandi na bino. Azali na bana na ye, aza na mobali na ye, bango moko mpe babandaki ya charge na ye, ye moko mpe abandaki kobundabunda mpo atangisa bana na ye. Donc on ne pouvait pas ya kotia ye pression parce que de grâce aussi tocomprendre, mais bokoli kaka na difficulté, banda bokokola problème, badifficulté, c'est boseka mingi te na bomwana. Toseka, soki toseka, parce que il y avait Dieu oyo atikaka na ye bana, bana na ye te, parce que mère na biso alakisa biso nzela Nzambe. Voilà, mais c'était dur. Ouais, mais c'était dur. Neti ngai oyo kutu, je faisais toujours des efforts ya oluka kobanaliser bamakambo wana nyonso tu. En tout cas, totikala na biso mpenza kozwa makambo wana en considération te, bien que ça nous dérangeait, tu vois. Et du coup, grande sœur na nga abandaki koke sous classe te. Ye à l'époque azalaki mwa makasi na anglais. Moto ando apesa bango cours anglais ezalaki direct, en fait, promoteur na bango, préfet, préfet na bango, moto ando apesa bango cours ya anglais. Et du coup, azoya na salle, akuta, en fait, nde ezalaki aotuna baquestion, élève na ye oyo arépondaka, arépondaka toujours aza te. Atuni bango ti abi: "Oh, je ne vois plus Matondo ces derniers temps, pourquoi?" Copine na ya sœur na nga mo banda okangama na ye souvent: "Oh non, elle a un problème de frais et tout." "Ah bon, ok, j'aurais besoin d'elle demain au bureau." "Ah ok." Babimi mpe classe, aye oyebisa grande sœur na: "Oh non, préfet kuta obaki aza na besoin na yo." Abi: "Ah bon, ok." Un moment, akei na bureau, akomi boye, basoli mpe na préfet. Préfet atuni ye: "Pourquoi tu ne te fais plus voir à l'école?" et tout ça là. A expliqué mpe préfet pas. Ntango a expliqué préfet, il s'est fait que préfet azalaki touché, tu vois. Ayebisi, alobi: "Ok, cette année tu ne vas pas payer. Soki papa monani nango atindi oyo ofuta, au cas contraire, ne te fais pas de soucis, yaka." Et tout ça là, tovandaka na ndako, tondo obeta ku G de 6. Tomona, amonaka ntina nanga kota na chambre, aki abanzi azolela, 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 azokumisa Nzambe, tout ça là. Et na nde epayaki kozongela classe, azongeli, apasse mpe sixième. Kopase sikoyo sixième mpenza, en tout cas, vu que bango mpe kuna basiri yango ekómi sikoyo ke Angola eza so Angola kala te, bakomi mpe susu na makemba, donc bango mokemba. Donc tobanda ye susu kos'intéresser mpenza na bango te. Déjà ngai na 5e des humanités, nakóma ye déjà na ba 16 ans, ba 16 ans, quelque chose comme ça. Donc nakomaki kosala effort. Soki peut-être nabengi bango, emonani nango te, ah, natiki na ngai, moyen ya déranger bango eza te, parce que totala mpe kuna tona baleki na biso batangaka. Nzambe epe alalaka te. Baleki na biso mpe kaka kuna na Lwanda, esika oyo batangaka mpe susu mayele mpe su ya dega eyosala mpe kaka kende ekolo banda otanga. Mokolo ekole abanda olinga bango tellement mingi mpo baa bana mobe mayele, asala en sorte ke bafuta asu te. Oh là là. Donc tovivre bavie moko boye ya grâce. Ya grâce. Tu vois. Kombo Ya elandi grâce. mpenza. Eh. Esalaki bango mpe kuna bafuta asu te. So emonani bafuti, so emonani mpe te, moto abengana bango aza Aza te. te, oui. Eh. Si grande sœur na nga passé sixième, je me rappelle, nga nalingaki na nakota na nga Angola, parce que avec ma tante ebandaki kosimba te. Ebandaki kosimba te. Grande sœur na biso mo azala awa, mwana ya mama kulutu na biso azala awa, et napesaka ye mwa baexplication et tout ça là. Kobenga bamare mo mami banda osala epasi, tozopesa kaka barapport: ah, tala kutu awa boye na boye, boye na boye, boye na boye. Mama yebisa ye, écoute, grande sœur na biso nazalaki awa, yebisa biso possibilité eza boya na mwana wana et tout. Ok, na Angola, parce que okomaki Voilà, désespéré, olembaki voilà. na bomaki. En tout cas nalembaki avec ma tante ebanda. Non, wana non, okenda mpe Angola nanu te. Wana non, nakenda Angola te. Avec ma tante ebanda osimba te, bandaka vraiment osimba te, ebanda vraiment osimba te, baproblème sur problème. Nga mwana mabe, nga boye na boye. Nga siko nde na boye lekechu nakokaka, en fait moto aniokolanga te, nakokaka moto achoquer nga te, en fait, parce que Ekoki kolonga, bozalaki kolia na bino chaque jour loso ya madesu? Si, tobandaki kolia, mais bon, en fait maman loba, c'est en fait eza ba histoire moko ya famille, je peux pas tout relater, tu vois, mais il y a certaines personnes qui comprennent ce que je vais dire. En fait bozolia na bino et tout, mais eza Mais babiloko oza moko leste. Boye, voilà, eza babiloko moko déjà tante na biso yango eza nango ndenge na ye, mais nga sikoyo babiloko mosusu ebanda okotanga te. Aza motu moko boye ya bamangala mabe makasi oyo sikoyo un moment bondaki osupporter parce que bozali na obana, mais ntango bokomopusana Bomo comprendre. Ezoleka su te. Et ta grande sœur, soki nde na diplôme na ye? Eh, yango na nazo relate. Esali ke ngai, grande sœur na biso wana, ntango aye, tolingi tokende biso Angola et tout ça là, na nsima na nga fallait nakende epa, en fait, parce que na longwa ye wana, grande sœur na biso bandaki ovanda epa mama leki na biso na commune na Kini. Un moment azalaki mpe na lupango ya bakoko na Makala wana, le destin et tout ça là, un moment on était là-bas. Oh, yo oza na commune esika te bake moto moto aza mwana commune boye, ozoloke Makala, Ngaba, Malweka, Seleke. Oui, navanda mpe na Ngaba epa leki ya papa ya biso. Oh, mawa. Navanda mpe na Ngaba. Eloko epa wana na leki ya- GB. Oh, mokili oyo, c'est formidable, mwa limete et vas-y. Voilà. Mais nayebi vraiment yo, yo ozala toujours stressé, komona yo trop de problèmes, mais lelo Nzambe apesi yo pouvoir mpe grâce, ozosamba, ekomi koseka. C'est bien, c'est à féliciter vraiment. Merci beaucoup. Masolo nde omoi epesi bato vraiment pasi, omoi tozwi batemps toyeba vraiment histoire na yo. Ozwaki occasion ozwa diplôme? Oui. Et Toujours na difficulté kaka? Toujours nga kutu nga kutu natanga ye sixième na mwa facilité, mais il y avait des difficultés wana oyo je suis en train de relater na okoma mpe wana. Et tante na biso ayoki ke fallait nakende Angola et tout ça là, nakeyebisa tante na biso. En fait nga na ye tobandaki tami banda obela te, azali moto bakanda et tout, soko approche okatela olingala. J'avais eu à parler avec son mari, nayebisi: non papa, ngai nazokende na nga Angola et tout ça là. Esalaki so mpe balobaka so mpe nini, tante na biso yango so mpe balobaka so balobaka eloko moko boye wana Balobaka ke neti nini? Ke soki mpe nakokende te, soki mpe nakozonga, babilo moko boye ya bongo. Okokufa? Esala mpe ke non, kokufa te, mais nakokende te, nakozonga, babilo moko ya bongo. Orefoulé. Esala mpe ke tokóma mpe na frontière boye pour bamakambo na ngai ecompliquer. Natikala wana, tokenda na mama leki na biso na Ya koti. Grande sœur na biso, grande sœur na biso akoti, azali na choix te, fallait azonga mpo bana fallait bazongela classe et tout ça là. Nga natikala jusqu'à ce ke toyo ozonga. Ntango tozongi, natikali epa mare aleki na biso. Natali mpe kaka badifficulté mosusu ekóma ye kuna. Bamare aleki na biso bamoloba ke yo seke yo nde ozalaka mwana mabe, topesi batata mwasi na bino raison et tout ça là. Na yo osala étude ya conscience na ngai, nalobi: ah, soki bango baoloba bongo, seke nazonga na ngai kaka kuna na mabe na malamu na bango, navanda kaka kuna na supporter sho eza te. Na nde mpe nazongaka epa mare, epa tante na biso wana na Bandal. Grande sœur na ngai, sixième des humanités, en tout cas ase démerda, ase démerda. Azali na copain na ye moko boye, copain na ye moto akomaki oaider na mambo ya classe. C'est ça. Copain na ye akomofutele classe et tout ça là. Grande sœur na ngai akoma ti na niveau ke baosala dissertation, azangi ezanga à l'époque ezanga soki 10 000 francs, babilo moko boye ya bongo. Oyo 10 000 francs oyo lelo okofutela yango mpe esika moko bokenda mpe na moto. Oh là là, oyo na ba 50 $, koma okabelanga ba 20 $, mwana okoma kozwa. Donc azanga entre ba 10 000 ou 5 000 francs, quelque chose comme ça, na bakatikati wana. Asenga ata mwasi? Asenga tante na biso. Tante na biso wana ayebisa ye kaza yango te, mais faut futa dissertation. Bon, ça, dissertation babandaki déjà, mais esenga faut afuta po acontinue lisusu, aza nango te. Ah. Asola nanga grâce nde na boye, nayebi te soki na osuka wapi. Mwana mobali ya bato asali déjà l'essentiel, nayebi te na otungisa ye ndeni. Y avait une dame banda ofutela epa na biso, epa na lopango ya batante na biso yango, banda ofutela epa na biso, mama Kati. Akepa mama Kati, ah, mama Kati, mama Kati amoni ye kutu, mama atuni: "Oh, Magloire, nini?" Asala be: "Ah, mama Kati, lo baninga basala dissertation, nafutaki mbongo na, en fait fallait nakokisa mbongo, mais jusque là non, nakokisi te." Mama Kati atuni ye: "Mbongo yango combien?" Ayebisi ezozanga entre ba 5 000 10 000 kaka. Mama Kati azwi mbongo, apesi ye. Motuka ya lopango, Nzambe alalaka te, azwi, apesi ye, afuta na dissertation. Akenda mpe afuta etusala bamambo, badifficulté ka moke moke, ye moko aza kose démerder na ndenge mpe barésultat ebima. Nzambe alalaka te, azwa, azwa. Baprésentaka année moko na mwana ya tante na biso. Ye asalaka mécanique, grande sœur na nga asalaka commercial. Soki nde Esali ke ye azwi te? Non, bah, en fait anango ezalaki na ba 2012, anango ezalaki babimisi nyonso, mais technique ewumelaka pena. Technique esalaka après ba un mois. Esali mwa Siko, polémique. esali ke grande sœur na nga zwi, bato boyeba yo te, poto te, botianga nanu te, moto moko nani ebimi te. Oh. Tosala mosusu babebi: "Oh, est ce que eza un problème?" Ntango baotia yo, faut sepela mpo ekobe ebenda lipamboli ya mosusu, mpo wana mpa Wana kozwa tata kaka mwasi. Wana bato sikoyo kaka ya coin kaka bazoyimayima kaka e tosala mosusu mpe batia na bango mpe ye te. Tosala ti ebimaka na juillet, na ba août tolingi tozonga classe, barésultat bana technique eyo obima. Esala mpe ke mwana mobali azwa. Ya chai. Batia ye poudre, so ezalaki batia ye poudre. Esala bino Asepela ndenge? et tout ça. Biso esala nango biso problème te, biso esala nango biso problème te, eza nango biso problème ata moke te. Ya esengo ezali eraki bango mibale bazwi. Grande sœur na nga mpo azwi baeffort na ye asalaki, ekende ye pamba te, esaliki azwi et tout ça là. Nga sikoyo na ye obanda mpe nga kutu esalaki Nzambe asalanga grâce mpenza, Nzambe asalanga grâce. Je me rappelle, so nazongi mwa nsima mokie, na 4e des humanités, voilà, ntango nakutani na badifficulté wana, esali ke leketu tobandi classe, tobandi classe, parce que nga atangi na Institut Salongo de Bandal. Esali ke bazobengana mpona minerval nano te, mais confirmation. Confirmation nde ezalaka soki opasse classe, faut que esomba cahier de communication, journal de classe, tenue ya gym et tout ça là. Bengana biso, prière, prière, prière. Tu sais, leketu, Nzambe bien. Nzambe aza bien. Naoyeba une fois babengana, en fait babengana biso na sa mbula, na se ya mbula, parce que moi j'ai pris à l'église de Mangembo. Babengana biso na se ya mbula, mbula mpenza ezobeta. En fait moto anda oyo abengana biso, papa Masamba, azalaka susu na besoin te ke aya na liste. Ayeba Nasali na biso, bofutaka na bino te wana 4e. Sœur na nga azalaki na école mosusu, nga azali na école mosusu. Ayeke yo futaka na yo te. Oh là là. Ayebi ke en fait toconfirme te, totikala nga na master moko boye, Kevin Peti, que je salue. Pa Masamba ya kota na salle, nabatami na sa ban, nando alinga classe mingi, nabatami na sa ban, aye abenzi nga na litoi: "Lozolo, tu te caches pourquoi?" En tout cas, je n'avais plus rien à dire. Na telemeka: "Dehors, les insolvables, tu ne payes Jojo. jamais." Afi wana nini? Insolvable. Nde nini nango insolvable yango? En fait na soldat te, tu vois. Ah. Na soldat frais te, voilà. Batraita yo vraiment. Et du coup, ça m'avait vraiment choqué. Nazali na choix te. Tozala na séminaire moko boye na église, c'était un samedi, nabosana yango te. Alors lo makasi. C'était un samedi, tokumbami kaka na master na nga no, babengani biso, tokenda na église. Leke tu nakoma na prière, j'ai pleuré à l'église comme pas possible, parce que nazali na choix te, fayaka nalelela Nzambe, mpo moto mosusu oyo akokaki kocomprendre choc na nga wana ezali motu te. Naoyeba te naobetela nani lisolo, naoyebisa nani, ata soki nabi nabenga papa, papa oyebisa nga ke aza nango te. Donc nazali na motu te, je n'avais que Dieu, je n'avais que Dieu. Fallait nabetelaka Nzambe nde lisolo wana. Nakenda, nafukama mabolongo, en fait, nafukama mabolongo na nga na se, en train de pleurer devant Dieu. Merci Nzambe, Seigneur, j'aime beaucoup l'école, aide-moi s'il te plaît, nana besoin otanga. Seigneur, il y a que toi qui peux m'aider. Je n'ai pas besoin nakata école lelo, nakata classe lelo, naokoka te. Trouve-moi la solution. Na mai na nzoto, parce que totamboli mbula, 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 topoli eleka nango. Nakenda na nga mpe sur classe te. Tomokutanaka na baclasse na biso na nzela. Ah, Luzolo au Kata classe. Tu ne t'es fait plus voir et tout ça là. Alors je n'avais plus des explications à donner. Je disais seulement: non, je viendrai, je viendrai, je viendrai les Les lundis. Les lundis, je viendrai les lundis. Okutana bango lundi. Lelo monani te quoi? Non, non, j'avais mal au ventre et tout ça là. Donc comme obligé Ya ya kokosa. Kokosaka, ya kokosaka, ya kokosa, jusqu'à ce que Nzambe alalaka te. Nabimaka na nga kuna, nazongi boye, ya ma sœur qui me dira nasololi na papa, hein, ayesi nga aotinda mbongo moko boye, elobi nakende ozwa mpo ofuta na classe. Waw, waw, wana esalama na décembre. Janvier kati bana bali babanda baexamen déjà. Kutu na motema na nga naomaki oloba déjà kaka na kati na nga classe, parce que soki bana babandi deya ba Oh, c'est ba examen, moyen nga nasala susu Eza te. Eza te. Tobanda baexamen lundi, bapesi nga rapport wana samedi. En tout cas nafukamaki, nakumisi Nzambe. Donc esalanga vraiment bien, esalanga vraiment bien. Et jusqu'à ce que sixième na ngai ezalaki na beaucoup de facilité, mais tokota maki samedi, parce que nga na présenté na éveil na Jamaïque, à Kitambo Jamaïque. Je ne sais pas si tu connais Nayoka Kitambo kaka, Jamaïque. Oui. Esali ke naokende kokota maki, tante na biso avanda ye libanda, aye na ye, olaka ye: non, tante, nga naokende maki. Oyo olakelanga nini? Oh. Am nafutelaki yo minerval yango. Ojo. Bamama mo bazalaki wana, bayesi: oh, mwana ye kolaka yo aokende kosala examen, koloba na mwana bongo pana abenga papa bango, ayebisa bango bato bafutelaki ye minerval. Ngai afutela moto minerval te mpo aya Kolaka kolaka ngai. Ngai ye tosala nazanga mambo aloba, vu que avant dernière ya bapapa na biso mpe abanda ovanda wana. Nake nabeteli ye lisolo. Ye au moins akotaki na nga na chambre, toprier, abondeleli stylo na nga, adéclaré bamaloba et tout ça là, na ndenge na nakenda mpe maki, esala barésultat ebimi. Baclasse na biso presque nyonso to ebimi, bazwi. Yanga kaka ebima te. Combat sur combat. Yanga kaka ebima te. Tobeta kole mabe to quoi? Nazobeta makambo tu kitoko, makambo tu kitoko. En plus na école na biso nazalaki mpe parmi baélève mayele. Ebima te. Le lendemain, non, mpo barésultat ngo ebima lundi, le lendemain nango na ntongo Akoluka liste. Baclasse na biso kutu baye, baoya na esprit kaka na baoyo bazali mayele te, baoyo mosusu mpe ezalaki peke na chiki boye, baodépendre na yo, baoya na boule kaka ye Luzolo akoki koéchouer te. Oya boye, bakuti epa biso kimia. Oh, Luzolo aza pi o te. Luzolo ake ko ake na cyber, akende kotala soki baliste wana ebimi et tout ça là, mpo babi mosusu ebima na cyber. Ah te, nga kutu soki nazwaki te na ngai na ndima, me Luzolo te. Tout ça, bapesa baloba ebele chez biso, babi te, Luzolo fa zwa e tout ça là. Nakenda mpe na bacyber boye, barésultat yango mpe ebima nango mpe te. Ya bato nyonso to mpe na cyber ebima te, parce que nga na présenté na 2013. Esali ke lundi, mardi, mercredi Liste ebima. Barésultat yo obima. Faut mona kaka ke bamakambo ekende kaka ya bien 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 te, mais par la grâce de Dieu. Leketchou, nga alobaka, ce que je suis aujourd'hui, c'est la grâce de Dieu. Nakoma na niveau moko boye, naluka na miboma. Oh Jojo. Mama na nga na sa mabele, otala vie moko boye, ozo rêve, oza besoin, mais porte obimela eza te, tu vois. Nakoma mpena na niveau ya kose suicider, nakoma oluka na se suicider, namela nanga kisi moko boye, nakufa, parce que la vie, surtout mpo na classe, en tout cas na banda se soucier mpo na classe makasi. Souci na nga liboso ezalaka baétude na nga. Aujourd'hui, je suis dans la comédie parce que eza eloko eza kati na nga. Osuki na nde ere otala liste? Pour nazalaka kutu na église, nga ezongelanga na bamessage nde ezala otinda ya ba pas d'information, bamessage mosusu ekende ezonga te. Nazalaka na église, tozala bazongisa bamessage. Ezongelanga bamessage nyonso to nazonga mbangu na ndako na banzolela, nayebisi na ndokumisa Nzambe, na ndokumisa Nzambe, na ndokumisa Nzambe, na ndokumisa Nzambe. Nasepelaka nga moko na bandeko na nga mosusu etosala. Eta tata mwasi? Bon, nakipa na nga mpena ye te. Ye azala nini na mwa comportement na ye un peu. Ntango oyaki, ozwi? Bato tu bazalaki étonné: "Ah bon, ah bon, ah, mwana oyo mpenza asambelaka." Bato tu bando témoigner kaka parce que nazala su na obanga te. Ozala combien? 65. Nazala su na obanga te en fait. Nga ku déjà banini wana nalotango na ndoto. Awa oyo obi ozwi diplôme, ozwi université yango, sukaka boni? Nakendaki kosala inscription, j'avais commencé. Wapi? Mais esimbaki te. Wapi? Na S4K. Jojo. Na S4K na Limete, ça n'avait pas été. Yo osala inscription, bi moto akofutela aza te, moko osala inscription mpona nini? Tu sais, nde ezalaka kaka lokola mwana nyonso to so azwi diplôme d'état. Appel. Oluki ose lancer non na mambo ya bainscription wana et tout ça là. Na se lançaki na espoir kaka ke nakosala nini oyo nakotanga, mais après naloba kaka ke na s'inscrivaka na loyenge. Eloni emakaki bosi possibilité? Possibilité manquaki, possibilité manquaki, jusqu'à ce ke nayaki otala ya le roi, nzembo ya frère na biso oyo, quoi, Lumino. Sourire ezongi, nga natiki kolela imaima, ça ne me servira à rien. Na mitali, na mituni nini yango nayebi kosala, passion ya motema nameka e oh, oh. Depuis na banda, j'ai fait le théâtre, je m'étais Courage. décidé ya oluka se lancer na théâtre. Natali, nazongi na nsima en fait. Depuis na banda. Na banda olinga nazala médecin. Je tenais vraiment à ce que nazala médecin. Si seulement il y avait la possibilité, eza eloko oyo ebandaka komata nga lokola la médecine eza te. Ata mama na nga so azala vivante, ayebi ke na nga olinga nazala médecin. Ma mère savait que j'aimais beaucoup l'école. Je rêvais vraiment en fait na nasisa baétude na nga jusqu'à la fin, mais malheureusement, faute de moyens, na continuer lisusu te. Na yo otala kati na nga, ah, na bomwana, qu'est-ce que je faisais à l'école? Nazalaki star école na nga à cause ya théâtre et puis les ballets. Mais ntango ozokola, vision ezalaki ndenge osala no théâtre te? Ok, olingaki osala yango, mais ntango ozokola no docteur, osala mamu. Mais lelo ozo bato balingaka baotala okazu lelo motu mwa esepela na garçon wana, bazongisa yo classe otanga, se ezala possible otanga? Ezala possible, oui, ezala possible natanga. So peut-être moto moko bo amonani na bato balingaka que non, Grâce, je t'aime bien, j'aimerais à ce que ozongela baétude na yo. Ozalaka docteur ka? Je le ferai. Auto changer. Na rechanger, mais j'aimerais bien natanga, oui. Faire peut-être la en fait la science infirmière, je crois. Voilà, tozokende déjà masolo ka ya Grâce, esala vraiment mpasi, esala vraiment bien te. Bocomprendre abi ke difficulté motu esalaki bongo. Omoni maka azoseka, azosekisa parce que komona déjà azalaka motu moko ya mawa, motu ya stress, mebele estressaka ye. Grâce Luzolo, courage. Histoire wana eza peut-être pasi na bato bakotala yo. Trop de difficulté oyo na nzembo oyembi ntina naleli. Tina Milobi, je ne suis pas malade, oui, je suis guéri. J'ai mis la joie, là et la magie. Oh, après 10 ans, toujours vivant, yoka, yoka, lokola esi esalemi, nzima, nzima. Naka nanga na mituni nini yango nayebi kosala passion ya motema nameka ye, oh. Depuis na banda, Courage, courage. j'ai fait le théâtre, je me suis mis sur scène, c'était la folie, ça me remplissait de joie, là est la magie, et today I'm a superstar. Ah, yoka yoka eh, yoka eh. Oh, nzima nzima ye. Ah, Courage, essayez Grâce. salé. Grâce, courage. Tu sais, depuis un moment, j'avais pris la décision de ne plus pleurer. Courage, courage. J'avais pris la décision de ne plus pleurer parce que naleli tellement que je me suis décidé na naolela lisusu te. Voilà, c'est bien. Grâce Luzolo, olelisi nga, okanisi nga mama ebele parce que toza na badifficulté na biso mama ebele ebele depuis mon enfance ntina mileli. Oh, yo kanga mpe nga natanga, mais français nde pasi, ça m'a choqué, mais c'est bien, franchement. Nzambe, oh Grâce, ça va? Non, ça va. Après ozongeli biso okota na domaine oyo ozalaki succès na classe, tokota siko domaine yango siko ya théâtre. Alors, mais nayebi ke Nzambe osunga sele par à partir ya émission oyo bato Soit azali na bakomonana. Papa Paul Fiki po bengesanga bien na mama Nathalie. Dadi Fiki po na ma nga bazongisanga classe. Dadi na Oscar otikala Marito. Wana kotu plafond pelisi ovandi ye ti soki ye papa Paul esanga: "Tu veux rentrer les études, papa?" "Non, ngai nasala restauration wana ya facilité ekelaka." Voilà, émotion. Non, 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 classe ya français ebele na kokoka te. Nzambe osunga yo. Ma Nathalie Fiki po ayoki message na yo ata na trimestre moko, je pense soki oza réellement oza mposa ozonga classe, je pense que esalaka 3 ans, 5 ans, je sais pas. Ata ya ne moko, mama Nathalie na papa Paul Fiki po bakozanga kofutela Grâce Luzolo classe te po atanga, mais déjà deuxième gradué, deuxième yo molobi lukela déjà, mais peut-être année moko, mama Nathalie, papa Paul Fiki po bakozanga kofutela yo te parce que moi nga aza témoin. Naza mpe na chaîne na nga. Ntango mosusu moto mosusu aza na besoin atinda te, mais il suffit kaka ya kos'abonner, ya kopartager babiloko na nga. Soki nakotisi barevenu wana ya baYouTube, lelo mona moto akoma na chaîne na ye, tu vois. Félicitations. Akoma na chaîne na. Combien d'abonnés déjà? Naza 5539 abonnés. Félicitations, surtout na kaka bopesa ye bolese akokoka te ako aza artiste oyebi koluka, azoluka budget, azoluka budget ya film mpo anda osala film. Moi 100 francs et 200 francs botindela Grâce Luzolo mpo aproduire bafilm ne mpo ase retrouver, azongela classe neki médecin nini. Science infirmière. Science infirmière. La médecine, je crois bien que ça sera un peu trop long pour moi parce que wana esengaka ba 9 ans, ba 10 ans, mais je crois bien que nakoki osala ntango mosusu ata science. Nga ata 10 ans na kosala te mpo motu ezosala mpasi e ozonga okoti na monde ya art. Okotaki yango comment, Grâce? Tokoma kodakoki te. Voilà, monde ya art nakotaki, comprenez moi, naloba mwa facilité, en fait moi difficulté. Ozala likukuma. Ntango nayaki ozwa décision, nabi ah, lokola na classe esimba te, naluka na travailler oyo eza théâtre. Théâtre et tout ça là, nayaki okota à l'époque chaîne, en fait Mirador wana. Mirador eza nano bafilm moko endo oleka na ya français et tout ça là. Nayaki ose lancer wana et après esimba ye nango te, mais bathéâtre mpenza oyo tobengaka communément maboki, naye obanda yango na Feu de l'amour et pas président Duche Kapanga. Napesi président Duche, madame Soleil, balongi bafoto eza yango lokuta. Ah, madame Bazali. Baza, hein? Baza ensemble, oui. Na story ya Mama Soleil atiaki, baza ye, président Duche, et puis na mwana bango, bandaki otala bato. Atiaki wana na story. C'est ça, félicitations na ye et évolution. Voilà. C'était Et comment? Du coup, nayaki okota Feu de l'amour wana, nakota bamarcia, basherika, basharufa, basifa lokwa, badiana Makila, mpe à son âme, bato bazalaki mo ebele, bagini, babibish lokuni à l'époque, président Gesho mpo nzela azalaki nanu. Voilà, mwa bato ebele ebele nakutaki wana. Ce n'était pas aussi facile ka nde nalobaka. À un moment na ndo amona nzela, président banda ofinanga, ando apesa beaucoup mpesi bagaliano bachance, bagos, bamarcia, bashirika, bato mosusu quoi. Mais nga na ndo amona nzela, nazali na chance te. Un moment kutu na ndo olinga nalongo na nga, nakende na nga. À l'époque na ndo vise groupe soit ya Mama Marie Hélène, soit epa Géri Matondo na Kine awa. À l'époque, chaîne na bafilm ani mpe banda otalema na CBS. Mais shirika atiangaka molende na ye kokembisa na nde mpe na résista ti lelo. Félicitations. Oza susu moto ya koprésente te, oza susu moto tokola biso mpa bato te. Déjà oza moto oyo etape mpe osali chemin na yo mpe nzela na yo. C'est vraiment félicitations d'abord. Merci. Lelo tokoyeba grâce ozoloba kosepela yo na réseaux sociaux, malgré bibanda mpa Duche Kapanga, mon président, qui a donné grâce la chance, les chances, la chance. La chance. La chance ya koévoluer, ya kozala oyo lelo azali, mpe bayeba grâce peut-être na monde entier, batya ye maboko aux espaces oyo. Voilà, pour être clair, premièrement, c'est quand na lona Loba, je pensais à l'époque, président bando pesanga chance te. Et après un moment, abando tsanga na ba film, o pe na bande ko jouer ba rôle clé. Na jouer film mo boye bondoki, na jouer rôle clé pe na film ngo. Na mon histoire pe na jouer na Yakuza, na jouer pe rôle clé. Na ba film mosusu eyaki olanda landa, na jouer pe ba rôle moko boye clé. Et après un moment, chaîne eyaki osala down. Eyaki osala down. Et na chaîne, ntango yo osala down bongo, na bandi koévolue na Daliana Bope. Na Daliana Bope, moto amemanga kuna, chef na biso moko baza sikoyo na poto, chef Ladi Romeo que je salue, ye moto amemanga na Daliana Bope. Na yo bandi otravaille wana et tout. Mais actuellement, par rapport ya kilelo, pour que bato ebele badécouvrir na bato mosusu babandaki kotala nga, mais banda otianga ka te, mais mpo batianga ka lelo, eza grâce ya Bellevue TV. Voilà. Bellevue TV, Bellevue TV to basali ke eloko oyo etomboli so grâce, oyo efuli grâce na réseaux sociaux, ezali chaîne ya Bellevue TV. Voilà, Bellevue TV. Il y a des retombées? En tout cas, baretombé vraiment eza. Mwa moto mosusu ayebisa: "Ah, nabandaka otala yo, mais je ne savais pas que eza yo." Ojouera bien bongo, namoni otravailler beaucoup plus na Bellevue TV et tout ça là. En tout cas, baretombé mpenza eza ya bien. Bato bazo balingi nga susu makasi parce que Bellevue TV eza parmi bachaîne oyo mpe bato balingaka mingi, bato batalaka mingi. C'est vraiment une chaîne oyo eza beaucoup plus suivie, tu vois. Alors na bato ebele oyo balanda Bellevue TV wana, baporte nga su na mitema na bango, baconsidere nga lisu makasi mpo komona kaka ke casting ya oyo baloba mama komi, mama komi atie yo, seki asentir ke mwana mwa makambo eza, mwa bagage eza, mwa travail eza, epo apesi yo. Parce que film na nga liboso na joué na Bellevue TV ezalaki ah, titre yango ekimi nga. Mais film oyo mpenza bato badécouvrir nga makasi eza Jalousie masquée, eza Jalousie masquée. Et puis je crois aussi que eza parmi bameilleur film na nga oyo. Soki peut-être otuni nga meilleur film no na nzonzinga eza nini, nayebi so Jalousie masquée. Film wana Oh là là. Najua yango na motema na nga mobimba parce que objectif ezalaki ya kopersuader mare, ya kotoucher son cœur, ya kotoucher public ya famille libota, parce que eza chance ya liboso bapesi nga. Donc nalobaki: "C'est maintenant ou jamais." Najua mpena film wana na force na nga mobimba. Najua film wana, nazala na 3 jours à jeûne et prière. Oh là là. Eh, nazala na jeûne, naoyeba kutu to totourne, baye na biloko, mare ayebisi nga: "Grâce, tu ne vas pas manger." Bon, voilà, vous comprenez, azali kokoma. Tu ne vas pas manger. Nayebisi ye, nayebisi ye: "Non, mama." Babi eh, fier kaka. Nayebisi ye: "Te, mama, naza na baprière." "Ah ok, bondela mpo na biso." Donc c'était ça. Merci. Film mpe bima epesa oyo epesi. En retombé. tout cas, merci beaucoup na, ba, na famille Libota. libota, parce que Jojo. bango mpena bayambanga. Famille libota bayambanga mpenza na bacommentaire na groupe ya WhatsApp. Jour mosusu kutu mare ayebisi nga, babi eh, Famille libota ngo balingi yo makasi boye ndeni? Jour wana na groupe, discussion na bango ezali kaka nkombo na yo. Nabi ah, nasa motema, nabi kaka gloire à Dieu. Lelo koyoba nini mpona Bellevue Kanji ntango otala ye, ntango otala mpe parcours na yo nde obeti lisolo? Parce que tokobeta trop so lisolo ya théâtre makasi, parce que obeti yango déjà trop, trop, trop déjà. Ndenge toyeba kaka kati na yo mpe vie na yo, lelo okomi motu parmi bajeune soki batya, parce que jour mosusu naosala casting, komoni komobeta na kati, c'est bon, hein? C'est bon mpenza. Babiso eka baconseil ezo évolue, ezokota na kati. Vraiment, oza parmi bato oyo baconseille nga. Merci beaucoup. Ouais, je vous en prie. Vraiment, Nzambe vraiment ayebi. Okoloba nini mpona message, nini mpona Bellevue Kandi, pour la patronne? En tout cas, message moko clé oyo nakoki oloba na Bellevue Kanzi la patronne eza kaka ke Nzambe apambola ye, Nzambe abakisela ye mikolo, asalaka chaîne na ye ekende lisusu liboso. Ngai moment nandaki omona, on dirait mère ayeba nga te, on dirait azalaka orgueilleuse, on dirait azalaka so nde nini, or que effectivement ayebaka nga mpe te. Ngai na naobule ta mosusu ya bambote moko boye, mo yo mpe opesi mère mbote, nzoka ayebi nga, nzoka nde oyeba nga te. C'est grâce à Jérémy Chabani, que je salue, nde esalaki mère ayeba nga mpenza. Donc Nzambe abakisela ye ya ebele, ya ebele, ya ebele, ya ebele. Président Duche Kapanga, parce que soki nazwa formation oyo lelo oyo nazopesa les meilleurs na nga mpe na bachaîne mosusu naokende, c'est parce que Duche Kapanga avait disposé baformateur moko ya bien mpo batransmettre nga quelque chose. Donc à mon papa Duche Kapanga aussi, Nzambe abakisela ye ebele, je l'aime aussi beaucoup. Merci. Kombo ya chaîne eza nini? Grâce Lozolo, garçon dégourdi, mais nako réduire nangango, mais jusque là c'est seulement so betika Grâce Lozolo déjà au au Je préfère cha Grâce Lozolo TV pour ezala bien. Voilà. Tala caméra na biso, tozoome bando bandi, tozongi mwa moke. Obaki mama akufa. Mama akufaka na nini? Au fait, nga ba histoire oyo, bamama na nga ebele oyo Nzambe atindelanga, bama opekisanga makambo bango fort, parce que eza parmi babiloko oyo vraiment eshokaka nga makasi, tu vois. Nalingaka mpenza susu kobeta yango te, mais pour être bref, mama biso abelaki makasi, abelaki vraiment makasi. Banda okende na hôpital, maladi ebandaki omonana te. Eyaki osalaki jour mama biso akufa, naselesa na distraction. Et pourtant, à chaque fois soki mama, soki nalamuki na ntongo, envie mo boye emati ngai ya obondela mona. Soki nabondeli, après un moment ozwa oyoka appel moko boye ke mama azalaki grave, après abiki et tout ça là. Mais jour wana nabondela te, naoyoka mposa obondela esika moyebisa ke mère na biso akufa, mais na néglige yango. Et puis quand j'avais appris la nouvelle que maman biso akufi, en tout cas na se condamna, na se condamna, parce que prière na ngai ezalaka nga mpe na Nzambe ayoka nga. Elo nyonso nasenga Nzambe, Nzambe apesa nga. Mais jour wana naboyaki ozwa en considération oyo esprit na ngai ebanda oyebisa nga nabondela mpo na mère na biso. Lelo aussi mama biso aza sa mabele, je dirais gloire à Dieu. Mais Hermon na se condamnaka, mais bayebisi nga na se condamna surtout, c'est la volonté de Dieu, parce qu'à chaque fois que na se condamnaka, yango bato bamona peut-être naolela makasi na se, parce que nalela wana teke eza teke o nde balobaka ke mwa mobali alelaka bongo te, tout ça là. En fait, nalela avec beaucoup de douleur. Pourquoi? Mpo na ngai namilobelaka c'est ma faute, tu vois. Omoni motu moko oza kose sentir coupable, eshoka makasi ke ozolelaka, ati kolela, tu vois. Otalaka soki lelo aza te, bana na ye mosusu bazangi ye, c'est parce que nga jour yango nabondela te, tu vois. Soki nasangisi nyonso to wana, yango esalaka nga mpasi makasi. Mais bato ebele bapesanga conseil, bayesanga na se condamna su te. J'avais pris la décision ya kolela su te mpo nango, parce que ça ne vaut plus la peine. Moi, numéro ya téléphone, oza na posa ya soutien, basoutenir, parce que oza mpe na chaîne YouTube, ozoluka moyen, bapossibilité mpo osala bafilme na yo, okoloba nini? Numéro ya téléphone na ngai eza plus 243 82 69 44 876. Je répète, plus 243 82 69 44 876. Alors, à toutes les personnes qui aimeraient bien me soutenir, je suis là. En tout cas, j'attends vos soutiens. C'est vraiment important pour moi. Bato nyonso to baosepela na nga, qui aimerait bien me voir évoluer, oyo baosepela komona ngai na avancer lobi mpe nazala fierté na bino, en tout cas, mon numéro est là. Contactez-moi pour me poser peut-être des questions. Grâce, tu as besoin de quoi? Grâce, tu veux que je rajoute quoi? Grâce, tu as quoi et que moi je rajoute quoi? Je suis là en tout cas na recevoir appel na bino, ba message na bino, na nango vraiment besoin, parce que qu'on se le dise, ezaka na nsima na bino nde tovivaka. Donc voilà, mosusu ta mosusu akoki oya po akabelo, fo bozala na relation te. Toza na besoin ta mosusu ya bato ya motema malamu oyo aza nde na besoin ka ya relation te, mais aye juste kaka tia apport na ye. Lobilobi ntango Grâce osala liste ya bato oyo baeda ye na vie, ata soki otanga nkombo te, mais remerciement wana esika aza amiyebaki nga mpe na contribue. Donc voilà, oyo nyonso aza besoin ya contribuer. Je sais une chose, Nzambe ayebisaka nga, naloba, la Bible me dit, eyebisaka nga ke tout celui qui me bénira sera béni et tout celui qui me maudira sera maudit. Alors toutes les personnes oyo babénir nga, bayebake Nzambe mpo apambola bango, parce que eza ye mo Nzambe moto ayebisi nga nyonso apambola nga, ye mpo apambola yo. Oyo nyonso aza na besoin azala béni, esenga na ye asoutenir nga to apambola nga, Nzambe ozanga to opambola ye. Merci. Lokwa FBTP ekosoutenir yo, ekobatela yo. Tala caméra na biso, Grâce, yebisa, yebisa biso eza na moment nini oyo choka yo mpe bando bandi monde artistique, eza na moto nini oyo achoka Grâce? Moment oyo echoka nga eza kaka bamoment moko na Feu de l'amour, na groupe na biso. Ntango nayaka sika, nga moto nakota liboso, et après un moment il y avait Gos Mayele aye okota. Bato oza na bona Feu de l'amour bayebi nga kuna, bandaka kose débrouiller pas mal, mais film moko boye ya président aprivilégia Gos kenga, eshoka ngai. Obimisa langage mo na monoko neke oyo ayebi ojouer te, azwa rôle te, parce que nga na ose débrouiller mieux que Gos. Apesi ye rôle, nabi ah, c'est que non, nayebi ojouer te, mais kotala mpe Gos, biso nyonso tu tose débrouiller mpo tokenda rep. Omoi kuna répétition, nga babeteli nga maboko, ye ta mosusu bapesi ye remarque, ta mosusu nga baapprécie nga, mais ye bayebisi ye boye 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 boye, mais prise azwi ye ya pamba. Biloko eshoka nga, mais nazala na nga nanso na motema te. Mamu naoloba, Gos ye moko mpe ayebi yango. Donc voilà, d'ailleurs tosolola yango et tout ça là, mais vu que c'était une émission, c'était une question, eza parmi babiloko eshoka nga na carrière na nga. Mais mutu personnellement kochoke nga na théâtre, jusque là non. Bon, na vie non réelle, ta maman? Na vie na nga réelle? Liwa maman, hein? Liwa mama eshoka. Ok, c'est ça, c'est voir pour Ingolo Bateka yango. Merci na Grâce Luzolo. Merci aussi à Sia Moulex, Aigle Noir, na pêché Ombote. Sia Moulex, lui c'est mon patron. On a via la table en bas, toujours original. Sia Moulex, Aigle Noir, na pêché Ombote. Jema Idouma. Je peux quand même faire des dédicaces aussi. Vas-y, tu vas faire, okay. T'inquiète. Jema Idouma, moi, moi, sur aboti lokwa aboti te, azaka toujours elenge, toujours kitoko, abwaki mwa eloko nde libanda liboso ya village Panda. Et aussi tes dédicaces po bato bakotala siko esala bien. Voilà, j'ai dit un grand merci à maman Delena Bopé Télévision parce que a évolué à peine à Delena Bopé. Un grand merci à maman Delena Bopé, à papa Koïm Michel, à Mimi Kabea, après Feu, Feu, Feu de l'amour, bah, parmi bato oyo penza ba ba soutenant ngai oyo ezaki na limwa te na scène quoi. Ba ba ndondimela pe talent na nga. À maman Delena Bopé depuis le Canada, je te salue. De gros bisous à toi. Depuis Dubaï, je te salue. À papa Koé Michel, je te salue aussi. Pourquoi ne pas penser aussi à mon fils chéri Ryan? Pourquoi ne pas penser à Medika Bambalou pour ça appel en urgence? Pourquoi ne pas aussi penser à toute ma famille? Bandeko na nga nyonso surtout oyo balingaka ngai, en tout cas, je vous aime, je vous love, je vous amour. Merci. Attends, j'ai na, voilà, non, dédicace mutu moko. Ekoya. Narette Ngana Kabange, la maman d'Olivia et de David. Narette Kabange, je nani? vous salue. Narette Ngana Kabange. Narette Nganda kan. Ngana Kabange. Namoni mwa boye nini mone grave wana na bwaki. Narette Nganga. Narette Eza ya kala. Narette Nganga naza bapasi et ça va bien. Déjà ce rendez-vous déjà, je pense, cette la cette bani cette semaine. Cette semaine, ok. Cette semaine déjà, retrouvez-moi en Afrique d'ici. Pardon, Leketchou. Oui. Je pense à Baby Donja, Luna Miezi, Ronel Kossi, qui encore Ta femme Baby. Marcia Mwaka, Chérikan Tumba, Ta femme, comment? Baby, ta femme? Baby, ouais, c'est ma femme. Oh là là. Mais Tara t'es célibataire. Toti, lune de miel, Lune de ezui. miel, ezui peza. Ezui na yebisa, tobwakami na Pullman. Ezui vraiment. Yo linga bongo te. Te wana déjà biloko na ngai kina leka leka yango déjà ngai so nakenda so ba Hilton hôtel ya 5 étoiles grâce à Yaja Et Tati. Pasuka. Et ma presse Chico William. Aussi à Tracy Kam, je le vois directement, il est là. Et vous tous. Ma best est Grâce Luzo. Le best de Grâce Luzo. Voilà. Et moi aussi, je suis best de Grâce Luzo parce que je veux, je, veux, je veux le soutenir. Voilà, je vais les soutenir. Je sais pas, français, ça me déteste. Euh, ça la bien aussi à ma fille, ma petite, ma belle que j'aime beaucoup. Jemima Iduma, ça va. Elle est tellement magnifique. Coucou à Tania Mabedi Neymar. À Dani Senda. Et ouais, oh, Jemima Iduma. Jemima Iduma. Ok. Bisous. Aussi à Tania Mabedi Samba Samba. Samba. Eh? Jonathan Dario Bagekwei. Jonathan Dario. Bagekwei. Bagekwei. Eh. Tania Mabedi peut faire les kakati hein, apparemment. Déjà les gars basengi fa bandela. Chinchi. Au revoir. Tranquille pour les kambongo. Toujours. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.